La santé n'a pas de prix, la santé n'a pas de prix, c'est pour cela nous vous recommandons l'eau potable Achille Aqua. Déjà à Kinshasa, tous les 24 communes, Achille Aqua, l'eau potable est là. Les abonnés de la chaîne YouTube Xilebotelwa, nous vous recommandons l'eau potable Maya Peto, Maya Kimia, Maya Baangelou. Senga Achille Aqua, partout où vous êtes, le numéro est là. Écrivez-nous, appelez-nous, contactez-nous, nous sommes là. Et la livraison à domicile, ça s'est fait avec beaucoup de sécurité. Achille Aqua, Maya Kimia, ya Peto. Bandeko na nga, affaire Mutamba, makambo ye grave, makambo ye mpenza grave. Naotikela bino bavideo moko botala, totala no en direct ya IP Crime, esika mpe oyo Mutamba alalaki. Bandeko ebele bazoloba na biso ke Mutamba aza na résidence na ye, résidence na ye eza surveillée. Eza faux et archi faux. Mutamba na minute oyo aza na prison, Mutamba aza na prison soki boyebi te. Alors naotikela bino bavideo moko, tolanda, eozala malamu. Bandeko nyonso bolandaka biso, so eza mbala liboso bokoti na chaîne na biso, en tout cas bos'abonner, bocommenter, boliker, bopartager, emele biso video, partagele biso video oyo partout, mpo toza na posa message oyo epanzana partout na monde entier mpona Constant Mutamba. Alors tolanda yango na kimia nyonso. Mama e 2024, Gavcare toyeli bino solution mpo na baproblème ya trompe, fibrome, myome, kyste, règle abondante. Gavcare tozali na solution. Yo oyo okota ménopause ata na 65 ans, na Gavcare okosimba mwana. Ebongo oyo etali si ekima yo kimobali etelemaka bien te, awa yoka yango etelemi. Ebongo oyo etali loposo, vergeture babengi, olingi okima suki mpe mandefu ya pembe, benga biso na lombango, mpo awa tozali na solution moko durable. Baproduit na biso nyonso ezali 100 naturel mpe esalemi na baplante na baindustrie ya Angleterre mpe Allemagne. Benga biso na nimero oyo: +44 74 05 65 35 48. Gavcare, solution ya santé na yo. C'est ici que Constant Mutamba était. Wakati wakati non. Voilà, mesdames et messieurs, bonjour mon frère. C'est quoi dans le bobombi boye comme badésannoncer. Peut-être c'est la dernière question, parce que ça fait buzz aujourd'hui sur les réseaux sociaux et même dans tout l'entourage, à ce qui concerne la peine des travaux forcés. En tant qu'avocat, homme de droit, c'est quoi les travaux forcés et comment se passe l'exécution des travaux forcés? C'est un langage prévu par le constituant, j'allais dire le législateur. Vous allez faire une prison ferme et la prison ferme là, tout à quoi vous allez être requis pour travailler, n'est-ce pas? Ce n'est pas rémunérable. Vous le faites pour l'intérêt public au regard de la loi. Mais dans le fond, j'ai déjà fait la prison, je me souviens, quand on y est, c'est pour y rester pendant la durée de votre peine et jusqu'à ce que vous sortiez. Par exemple, pour lui, il n'est même pas éligible à une liberté conditionnelle. C'est une sentence un peu trop dure. Donc il sera en prison? Sera-t-il en prison ou en résidence surveillée? Il est en prison. De la Cour de cassation, il n'est jamais retourné chez lui. Il a été arrêté même avant d'arriver à la Cour de cassation. Il est venu dans un char, dans un véhicule militaire, je ne sais pas, char de combat ou auto-blindé. On avait déjà mis la main sur lui avant la prononcée de l'arrêt. L'arrêt a été rendu avant. Déjà, il était dans la main de la police et les forces de défense militaire, voulais-je dire. Donc, il ne faut pas parler comme si l'arrêt a été rendu devant un homme libre. Il était déjà arrêté depuis 3 heures. Bonjour, bonjour, peuple congolais. Naye kosala mwa video oyo parce que nameki kolanda mwa balive moke moke, namoni explication oyo peut-être ozolinga kopesa bato, tozo expliquer bato malamu mingi te. Bato bacondamner Mutamba eza Cour de cassation. Lokola Cour de cassation nde bacondamner Mutamba, elakisi ke Mutamba aza lisusu na droit ya kosala nani oyo kosala appel te. Bocomprendre oyo bomoni ndenge balobi na Mutamba ke akosala 3 ans na boloko, akosala 3 ans. Ezala batiki ye na kati ya ndako na ye, Mutamba akovanda pendant 3 ans ya kokangama. 5 ans wana mpe oyo bapesi ye ekozala bongo. Eza na bipai mosusu te oyo Mutamba akokende mpo asala appel, mpo baloba ke non, barevoir décision oyo Cour de cassation ezwaki. Mpo toloba na lingala ya facile, donc sort na ye wana bapesi ye eza lolenge wana. Sikoyo ngai nalingi natuna bino motuna moko, peuple congolais. Ntango bazocondamner Mutamba, Félix azalaki au courant te? Depuis le début, avant que Kamerhe aloba yango na parlement, avant que balongola baimmunité na ye, les ordres euti pa ya Félix. Soki boza informé te, tozala réaliste. Omoni eloko ezoboma mboka na biso oyo lelo tosali matanga biso nyonso tu na baréseaux sociaux, parce que nous n'aimons pas la vérité et ne cherchons pas. Tokóma kaka moto ebeti biso na mur, tokomi kolela, on dirait bana mike. Mais alors qu'il fallait tomona, balobi l'homme prudent voit le mal de loin. Ça veut dire il faut tozalaka bato mo boye tozomona deya mabe, toza na fanatisme te, toza na eloko moko na motu, tozocomprendre ke eza makambo ya mboka na biso e toza na besoin ya kosoutenir songolo pakala te. Mutamba, soi-disant alingaki koyiba bango mbongo, mpo nde boye condamnation bapesi ye, balobi ke intention elaki, donc alingaki ayibi te. Ndenge nazocontinuer kobeta se te, Mutamba ne faisait rien sans l'accord de Denise et son mari. Mutamba, sachant qu'il avait l'intention de voler l'argent ya l'État congolais, et Mutamba, sachant qu'il avait déjà moi ba nini moko ba quoi moko boye sur mbongo moko boye batiaki na compte mpona eloko tel, Mutamba ne cherche pas à s'enfuir. Mutamba ne cherche pas ya koluka ndenge moko boye se défendre, donc kaka akima. Mais Mutamba reste quand même au Congo pour affronter nani, comment yango nini, nani, l'État. Eloko ya liboso Mutamba fallait asala ntango ayebaki ke non, nazalaki nasalaki mwa manœuvre moko boye mpo nayiba mbongo, nakoaffronter bango te, alors c'est mieux pour moi nakima na nga. Matata Mponyo azalaki mpe bavisaki ye mpe lokola Mutamba, mais ntango amoni ke makambo ekomi okende mbilinga mbilinga, il a fait quoi? Il s'est enfoui. Siko Mutamba, sachant qu'il a fait bamagouilles wana nyonso, il se met et azeli bino boya bocondamner ye. Non, Mutamba savait. Soki tolandi voice oyo Mutamba atindelaki mwana ya Vonde, Mutamba bien dit ya papa d'arrêter kokota makambo wana, parce que moto akoya kodépartager biso eza président de la République e nga naza personne adulte, nakoluka na se défendre. Il avait tellement confiance en eux, il se disait que bayebi deal oyo nini batindaki nga nasala, alors de leur côté baoyeba ndenge odéfendre nga, alors que Mutamba s'est mis dans la gueule du loup. Mutamba fait confiance na badémon oyo bazalaki déjà na idée na bango derrière la tête, bazalaki na décision na bango bien scellé que non, il faut banuire ye. Comment bokoki kocondamner motu mpo na mbongo soki bobengi yango intention ya koyiba, mais bolobi na biso ke motu wana pendant 5 ans aza na droit ya koexercer ata naloba ngo na lingala ya pete? Kopesa ata candidature na ye bipai moko te, lokola kokoma président de la République, kozwa poste ya kokoma o ministre o etc. Donc aza na droit wana lisusu te. Siko lien eza nini? Eza ya solo bocondamné ye mpona intention wana ya koyiba, to vous aviez déjà des idées derrière la tête et vous vous êtes dit que ce garçon, tellement il a des ailes, on va tokata mapapu wana mpo de peur que aya kokoma lokola biso? Au début de cette histoire, j'avais écrit sur ma page, j'ai dit: Mutamba, souviens-toi de l'histoire de David et de Saoul. David est venu pour sauver Saoul parce que Saoul asilaki mayele na Baphilistins, bazalaki na géant na bango aki Goliath. Et David aye, petit qu'il était, il a mis sa vie en jeu. Alobi: Nakosauve nation na nga. Akweyisi Goliath. Juste après kakweyisa Goliath, bamonaki bolingo ya David pour Israël. Peuple bakoma oyembele: 1000 pour Saoul, 10 000 pour David. Esali nini? Eboti motema mabe na kati ya Saoul. Et Saoul a cherché à tuer David pour rien, mbala moko te, ya mbala ebele. Voire même Dieu est entré dans le cœur de Jonathan, oaki mwana ya David, mpo alinga mwana ya Saoul, pardon, mpo alinga David. E mwana ya Saul abandaki komonaka makambo papa na ye azosala eza incorrect. Akomi moninga ya David, akomi kosauve David. Nga mona kovérifier état ya papa, nsima na koyebisa o Dieu a pu livrer Saul na maboko ya nani oyo, ya David, ndenge kaka Nzambe alivre Félix Mutambe entré en prison avec la vérité de Félix, ke moto alingaka détourner mbongo eza Félix. Il a fermé sa bouche pour sauver bango. Félix, on ne détruit pas destin ya Nzambe, on ne détruit pas eloko Nzambe asali. Faire du mal à Mutamba, yokanisi kolonga, tu te trompes, omikosa. Yokanisi koyela biso mwana na yo wana ya délinquant. Les délinquants, c'est pas Mutamba, les délinquants, c'est ton fils Anthony, parce que tomoni nde mwana na yo azosaka na mbongo ya leta sans kobanga. Aza na moto akokanga ye te. Me Mutamba oyo, na suki ya moto akokaka kokata te, na sapata malogi ekotaka na makolo niti. Alobi: c'est l'argent de l'État, moi je vais faire de ma nation, je vais faire pour ma nation ce que les autres n'ont pas fait. Yo olobi te, yoka kodétruire mwana wana. Félix, bana na yo bamataka jet privé, Kisasa poto, Kisasa poto, ndenge balingi, balata bamontre ya Rolex ya plus de 30 000 euros. Moto atunaka bango likambo aza te, soi-disant au nom des enfants du président de la République. Au moment où des enfants congolais baoke classe na sachet ya bazotiaka ye. Félix, bana na yo bazosala fête ya plus de 10 millions de dollars, du moment où il y a les enfants congolais qui sont à l'extérieur, basinistrés, bazolala na baconditions pénibles. Félix Tshisekedi, pour toi, ça ne te dit rien. Vous avez le droit. Mais un autre Congolais oyo bino bopiéger pour vos intérêts, pour vos égaux, bozo se sentir, bozo ta culpabiliser te, bozo kata soni te. Non, c'est pas possible. Tu nous as fait beaucoup de mal, hein. Nayebi te so ovandaka un moment, tu réfléchis un peu tout le mal que tu as fait au peuple congolais. Je me dis, en tant qu'humain, est-ce qu'ovandaka boye, tu réfléchis que non, j'ai été vraiment l'opprobre pour ce peuple? Est-ce que elobela yo? Tu te rends même compte que quand tu vas partir du pouvoir, qu'est-ce que tu vas laisser à ce peuple? Même peuple na yo moko ya Mbujimayi, tu n'as construit rien, tu n'as même pas pensé à eux à cause ya égoïsme, no, t'es égocentrique d'un niveau moko incroyable. Donc yo, quand tu mets ta Rolex, otie ba montre no ya ba 200 000 euros, ya ba 500 000 euros, otie chaussure na makolo soki ya ba 30 000 euros, olati ba Weston, ti obetela yango babale, ta femme qui porte des sacs ya 500 000 euros, ah, toi, ça t'arrange, hein? C'est bon comme ça pour toi. Personne ne vous fait des audits, personne ne vous demande quoi que ce soit parce que vous, l'argent du Congo appartient à ton père et à ta mère. Mais un fils de pays qui ne vous a rien fait, à cause de sa sincérité, à cause de son honnêteté, à cause de l'amour de son pays, aujourd'hui tu le traînes dans la boue, beaucoup même n'a point à délinquant. Félix, à moins qu'il n'existe pas un Dieu véritable et vrai. Mais s'il y a un Dieu qui existe, nayebi ke mpo na bino bacruel, mpo na bino basadique, bomona neti mambo ya Nzambe adi eza théâtre, parce que ta femme m'avait dit Nzambe aza ya bato ya mabe na ya bato ya malamu. Ça montre déjà façon na bino ya koréfléchir. Je te dis, il reste peu de temps. Les gens témoigneront Dieu na oyo ekomela vie na yo. Retiens cette parole. À moins que ngai naza na misala mabe to nasambelaka Nzambe ya lokuta, soki ya solo bobeta lisolo, parce que Dieu est Dieu pe ya bato nyonso na ya mutambu busambusi. Bonjour. Sika ezobanda makambo ya sika ezo papier na bic bobanda note parce que makambo ya sika ezobanda makambo ya sika ezobanda lelo makambo ya sika na jeunesse consciente, jeunesse oyo ekolibere Congo, jeunesse ya lokoso te, jeunesse ya buzoba te. Makambo ebandi lelo. Yo peuple congolais, zala conscient. Peuple congolais, bundela mboka na yo. Le combat de Mutamba, vous avez arrêté Mutamba, mais bokomi kotelengana na Mutamba na Kinshasa, boyeba te bokotia ye wapi. Sikoyo bomeme na IP Kin, kuna nde prison Makala, nde IP Kin, eh? Tala niveau boza na place bokotia Mutamba te. Tala niveau ya bato oyo oyebi na omoni batata nyonso bofandaki wana, tosali bacapture ya bilongi na bino, tokende oluka sikoyo na Google na bakombo na bino nyonso. Bino tout toporte bino baplainte, toporte bino baplainte, boza na kati ya complot ya kodétruire Costa Mutamba, vie ya Mutamba, bodétruire yango. Les amis, video ya koyoka mama ya Costa Mutamba azolela na kati ya ndako ebrise nga na motema. Mama Mutamba azoganga, azolela sikoyo na Chiluba, naoyoka ndenge aolela, nayoki motema esali nga pasi. Azolela sikoyo Mutamba wani azolela. Natali na mitie na place ya mama wana oyo bakoti na kati ya Mutamba, babuki porte. Non mais qu'est-ce que Mutamba fait? Bandeko, peut-être ngai naza au courant na makambo Mutamba asali te. Bo informe nga nanu Mutamba asali nini, nazoyeba te. Mpo soki eza kaka makambo bolobi, mbongo na bino eza na banque. Mais oyo akomona FARDC, bamilitaire bien armé na bamituka blindé, bango nde bake kozwa Mutamba. Non les amis, Mutamba aza na masasi te, aza na munduki te. Mutamba est civil, un civil, mais boke kozwa ye na bablindé. Non, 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 non. Donc je comprends à quel point vous avez peur de Costa Mutamba. Vous avez peur de Costa Mutamba. Aussi longtemps qu'il y a des rebelles oyo baza na Est, bakanga Est ti lelo, bakomi kosenga dialogue. Barebele baosenga dialogue, bango wana bazokende Afrique du Sud, baokende kodialogue. Bamoïse Katumbi nyonso baokende kodialogue kuna na Afrique du Sud. Bato nyonso bazokende kodialogue, bazokende dialogue, bazokende. Bajama Kabundi baokende dialogue na Afrique du Sud, bazokende. Sikoyo bato tu wana baokende dialogue, bao baosangana na barebele baza libre. Kabila aza na liberté, mais aujourd'hui mutu oyo atelemelaki Kabila, mutu oyo azwi badécision ya makasi, mutu oyo ekoreforme justice, nde mutu oyo bino bopréféré bokondamne. Tokotunana 2 ans eza ebele, tokotunana. Tokotunana 2 ans eza ebele, tokotunana. Vous pensez Mutamba 3 ans en prison, mais le combat de Mutamba continue, le combat de la libération continue. Monsieur Jacques, il est où Monsieur Jacques? Là. Bonjour Papa Jacques. Bonjour Maman Bijou. Maman la résistante. Résistance, résistance. Résistance, résistance. Bolemba te, botelema, tobandi ne combat. Oyo basali ndeko na biso Mutamba, bapesi biso force. Balakisi biso ke tosoutenaki bango, nzoka bazalaki bahypocrite. Comment na gouvernement mobimba, premier ministre ajustifia te mbongo ya 145 ya développement, 145 territoire ntango azalaki na plan? Comment na gouvernement wana bareconduire biso Muzitu? Oyo alingaka aboma Gecoco parce que atiaka ye mal à l'aise na detournement ya mbongo ntango azalaka premier ministre ya Kabila. Comment bazongisili biso wa meso oyo ba mal réputé ba commission ntango ayaki na conseiller ya président Félix e baya kotia biso monsieur Ngefa na Mvonde, balakisaki biso bayambani. Donc ba préparer bien miyibi bien mpo basala oyo bozoyoka détournement du siècle, mais bokodétourne mbongo baaméricain te. Deal ekosigname mpo na etera mboka, mbongo baaméricain ekoyala orienté vers les ONG crédibles. Toza na poto, nous commençons maintenant les combats sur tous les fronts: front actif, front diplomatique, front politique. Nous vous tournons le dos et nous prenons Papa Tshisekedi à témoin. Nous avions fait confiance au nom de Papa Tshisekedi et ce que vous faites là ne reflète rien de l'idéologie de l'UDPS, ni de la doctrine de l'UDPS. Papa Tshisekedi, tout en étant Premier ministre, jamais cortège ne bomaka ba police ya roulage. Jamais na kati ya cortège na ye ezalaki na bacousin ne baneveux babomi police ya roulage nsima kimisi bango. Mais bino, vous avez un Premier ministre aza na tâche na mboka wana, aboma Fiston Kabeya aza kodirige bandeko ne bazalaki parmi bagarde, akimisi bango au grand silence ya ministère public, au grand Famille Nasir, bolandi bino moko, bolandi vraiment ndenge bato balobi. Soki Mutamba akimaki na ye, peut-être nyonso elingaki kozala te. Alors toza na live na biso na 21h, tokoyamba avocat ya Mutamba na osepela na bato nyonso bozala vraiment connecté. Alors ntango ozosabonner, activer cloche ya notification pour que ntango tozolance live na biso, ozwa notification esika nyonso okozala. Alors la famille, ka nde tolobaka, abonnez-vous, commentez, likez, partagez. Tosensibilize kaka bajeune. En tout cas, dossier oyo totika yango te. Eza te ke nde bakondane Mutamba, makambo esili. Jeune congolais, tambola. Jeune congolais, marche mpo na dossier oyo. Totambola, totambola, totambola vraiment mpo na likambo oyo. Soki s'agit kolobela président, il faut tolobela président, mpo balobi président il faut ayokaka peuple. Mais président na biso asabote population, ayoki biso te. Eza mpasi mpe mawa. Bacourage kaka, surtout na mama ya Mutamba oyo tolandi na video ndenge azolela. Eza mpenza mpasi mpe mawa. Tokutani à la prochaine occasion soki Tata Nzambe azongi te. Restez toujours branché. En tout cas, restez branché, activez la cloche de notification. Ntango tozolance live na biso, ozala wana sur place. Soki mpo oza na likambo ya kocontribue, oza na likambo moko il faut oloba na communauté congolais, en tout cas ntango tozolance live na biso, tokotia numero oyo okoki kobenga, olance message na yo mpona Constant Mutamba. Merci beaucoup, à la prochaine. La santé n'a pas de prix, la santé n'a pas de prix, c'est pour cela nous vous recommandons l'eau potable Achille Aqua. Déjà à Kinshasa, tout le 24 communes, Achille Aqua, l'eau potable est là. Les abonnés de la chaîne YouTube Xile Boteloi, nous vous recommandons l'eau potable Maya Peto, Maya Kimia, Maya Baangelou. Senga Achille Aqua, partout où vous êtes, le numéro est là. Écrivez-nous, appelez-nous, contactez-nous. Nous sommes là. Et la livraison à domicile, ça s'est fait avec beaucoup de sécurité. Achille Aqua, Maya Kimia, Yapeto.